Bobo oh, bomela te nga bosalisanga dépense ko bosalisanga dépense. Azwi ye na yebisi yanga kani moto akoma akomi nde na super nde ayebisi yanga naoyeba te azoyeba awa te ndenge nini. Moi eza mikolo ya kosakana te, nayebisi yo nalemba yango mbula ebetaka te. Lemba eza mystique, bakoyoka bacommune mosusu mbula ebeti, mais lemba mbula ebeta nivana olingaka biloko ya boye yo nivana oyebi ke nga nde nazalaka na buka lopango ya lopango na biso nga mwa liboso ko nga naza na buka lopango ata na sikoyo nasala nango nini esprit moko motinaka napesa obi te natika yango na ndako bona oye nango yoka so olingi yoka so olingi nga mpona opesa obuka lopango wana naumela naumela na nga te ata ba une semaine napesa na obuka lopango. Ah mais oui, ah mama eya na basi mosusu otali ye kaka boye, olobi te oyo azo mérite nde buka mapango moko kutu. Oui, oh neti niva na bomaka nga mabe. Ya solo tika nga nakende osala makambo na nimero na yo. Talaka na na nimero no na mutu na nimero ni na mutu. Jour na tino sombelanga meke okanga ngo na mutu na ebo ne balobaka esika trésor na yo ezali esika motema na eza ezalaki nalingako mingi buka lopango na biso ezalaka epa na ngai mpona mpe buka lopango yoka so ondimi kaka nalingi yo. Omelanga papa epuis ngai naolinga na ngai kute na nanga presse to elemi soki kaseke naolinga oko so mpona ni ta miso yo oboma ngai. Nayebisa yaba Micheline vraiment akotanga te obi yo na opesa buka lopango kaka na miso daye lobi na oya nango lobi na oya nango. Merci ani na moyo te singa merci. Nana baleki ebele na nsima ya 15 mais nandima batelengana mpo na yo. Bakango ndoki na famille. Eh eboya nga ndinga problème na nga eza bolingo. Eh si ata bakangi nga ndoki na bolingo na nga esali nga. Na âge no. Oyebi nga azaka lokola bebe nga yebi na nga bakisa monganga te nga banda bomwana ti mokobo nasalelaka bokoko. Bokoko neti patron eza na bebe. Osalela bokoko neti bakisi ya bokoko. Bagenre nini en fait? Po banda bobebe nosalelaka bakisa bokoko, babebe basalela bakisa bokoko. Bonga mama emoni biso bangala depuis bobebe baotongolo deja kisa bokoko nde biso okatisa keno age ezali age ekei. Ete nana mobali abaza mwa mobali buka lopango ezala epai biso nabakisa basi bobo bomela te nga bosalisanga dépense ko bosalisanga dépense. Esimba te. Connexion eza so bapartage yo, il faut directement travailler. Mais yango awa ebima te, esimba te Arline. Tikaka na mama. Esimba te, yango eza connecté mpo d'accès yango na efungolaki wifi mpe apolele esimba te. Ozango olakisela ngai. Bomela na bino basiki, bomela na bino ata 13. Aza pardon, ya mode pardon eleka. Obi aza oke ya piko. Nazosomba crédit ya mote aza lite motobe. Nayebisi yo camarade botala nde moko tika boye ko nazaka faible na changer de côté buka lopango elongo kuna. Ebo oyo otala nga na miso wana te, nga akokala nga miso te, nga miso. Osekisaka nde na moko ya grand frère. Mboni abongi te. Ah. Oh, bana kiti. Eh. Wewa. Nzoka nde bapekisi ba wewa bakota na vie. Bapekisi oh bapekisa bango ekoma grave. Polisi aza motema mabe. Akalkile biso ngondo nga na réflexe na ngunzami. Naka wewa li. Oh. Oyebi bakoma kokanga na ba client. Natikali boye na prince. Wewa ki. Monsieur, monsieur, telema. Telema. C'est quoi? Boni boye ko? Oh. Omoni teke place wana moto avandi? Bima ko? Oh. Ya Louis. C'est déjà. Mais kende te pe monsieur. Papa yoka. Pardon na limbisa nga. Nde yo mona ndenge pena omona no. Eza pe première fois. Ya mode. Na osala ngo. Problème ni. Kende kende na expliquer aussi. Jésus. Problème ni. Ni yango eleka obengani mpo nini? Te patron nde moto. Patron te aza barman patron nini? Ah. Oh, ngai elekelanga siko mode oyo osa boye nde nini yango? Oh. Ya. Oyo officier te. Naza étudiant. Yo Ah te. Adjudant ndima excuse te. Ah. oyebi ka petele nga mono na plane. Nabude colonel. Ofonzongisela nzela ya mode Nazokende yango yo azokoaja na wapi? Eh? Amkoni. Ngabi ah. Lokola ba colonel lelo bakoma bakoma ba papi ba pichu. Oyo bina zambrota ya général ye. Excusez-moi là. Ofino. Ah place pena otya chiluba na na armée pena. Chiluba ngo ezomela kokota na armée mpo na nini? Mode oyo omoni yo. Chimamani chabo bubu. Omoni tozo insiste chiluba ekota na armée. Mpona bato ya boye e mode omanke mutu. Patron patron na yo so aye akuti yo manke kosa nde. Aza mpenza barman. Maniaba mpenza. Kaka. Moto. Mon amour, s'il te plaît, yaka, chérie. Abetise nga. Atie oyo mpe otie charisme. Omoni yo. Omoni yo. Nzela wa mosalo. Patron no yo akuta awa. Nzela mosalo. Chérie, s'il te plaît. Kita pardon. Nasala ondo. Chérie, pardon. Alipekisa ete. Fa sika abisa pistolet a pamba. Afuta te. Selo na ndozela yango wana bozwi babi bafuta te. Balinga selo mwa mabe. Te mokonzi kosala bongo te. Tokokota na kati na selo gaz nini? Bwakela ta Mpona kaka bien, mpona selo mwa mabe. Opesi nga mposa gene, nzambe na. Te kosala bongo te. Pum. Baretrouve kaka monoko. Nani pauvre, pauvre, pauvre akufa mabe. Grenade epanza ye monoko ya pauvre. Balela monoko no. Nzambe na ngai. Erope na na goma. Na goma. Nabeta na kaka kaka Mario na kaka kaka. Nalembi yo. Mame yenga kaka kaka kaka. Bekisa yenga. Bebe, vanda kasi yo vanda ta awa. Servir nga acide. Oh. Ah luka. Omoni yo oluka acide. Oh, ba jeune wana. Oluka acide, oservir nga acide. Oh. Bon, soki acide ya na bar na te na kanya. Alukoka na mitif. Nga na soda congolais. Soda congolais alia na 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 choc na tracasserie. Tozali awa. Tozali awa. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, les abonnés de Froc TV, balobi, espace na bino yango oyo. Hein? Baoyo tu balingaka Froc Télévision, balingaka Nivana Muzinga, la Mégane, la star. Boya awa. Toza na posa na bino. Oyo tu aza na publicité ya Kabelo, entreprise na yango, restaurant, peu importe eloko tu oza nango. Yaka benga biso na numéro eza affiché na se ya télévision na yo, na se ya téléphone na yo. Tokosolola. Kobanga te, tokosolola. Ba gag na biso tokolekisa ba publicité na bino, bokoyoka seben nulle part ailleurs kaka na Froc Télévision. Talaka bilenge eza wapi? Ba star ya boye bozongo wapi? Venez nombreux, on est là, on vous attend tous. Vous êtes le bienvenu, hein. Boya pour banga te, ici les kitoko. Je vous aime tous.